parce que yo olobai kaza mu pagan ale la rapo azamu pagan metan akufi okeko luka secrétaire na ye akala okeko luka secrétaire na ye akala po bofongo la compte bancaire batsaka bambongo la kati siko mbongo yango tangwe kota ki bozoki mbongo yango nyoso bopesa ki yango rit misamu azofute la mbongo minerval ou comment po tilelo marim samu azaki na AMC Marim Samu de pas koufa. Marim Samu za kimiate aza leste. Pourquoi nabi ke Marim Samu aza leste? Parce que kombo na ye e komi trona minoka batu. Mutalinga ke ne toilette ka kombo Marim Samu. Mutalinga sa ne boy Marim Samu. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien parce que mutu moye ke nzila lola na kimia ezate par rapport chaque jour bozo tsaye ki. Bozo tsaye mal à l'aise. Centre traditionnel naturel docteur Afonso. C'est que les locaux s'appellent Zeté, n'est pas ici, mais lui, mon abisso. Ayuna. Centre traditionnel naturel, docteur Afonso. 100% naturel. Hi, this is Nathalie Makoma. Et suivez toujours www.congopromo.tv5.com avec Raph Ngindo. The Big Pass. Surtout dans Raph Ngindo. Au hasard, mon panzi, on a vraiment les États-Unis, beaucoup avec José, beaucoup avec Gladys. Rafingindo, mon toi, quand il est aux États-Unis, numéro 1. Quel est notre système militaire? 001 quoi. N'y a ce banda, awa, internet, awa, Facebook, awa, Google, awa. Donc, Rafingindo, le présentateur, la force créative, Congo promo. Congo, beaucoup tous, la force militaire, la Congo promo. Congo, rendez le bel ouat. Mais pas dans ce coin, on bâtit tout, bandi. Allez voir congopromo.tv5.com Raph Ngindo, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons les Congo Promo. Amen. Merci à Congo Promo TV pour tout au nom de Jésus. Avec Raph Ngindo, Congo Promo ne tombera jamais. Bicolo Congo Promo Nde. Congo Promo TV5.com. Sans oublier son excellence Raph Ngindo. Ouais, balobi Raph Ngindo. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Raph Ngindo, Congo Promo. Congo Promo qui t'accosse net dans le film. Congo Promo, babunda na nango. Babunda na nango. Ce qui est tous en Boston, on a Raph. Congo Promo. Monde entier international. Congo Promo, numéro 1. Salut à tous les fidèles du Congo Promo TV. Et merci beaucoup à mon boss qui est Raph Ngindo de m'avoir fait confiance. Je ne suis pas la meilleure parmi vous, mais je sais que la main de l'Éternel est sur moi et Dieu fera de moi ce que son cœur désire. Car la Bible déclare, recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui toute ta confiance et il agira. Bien-aimé, la vie devient vue lorsque tu vis ta vie en qualité de la vie que l'Éternel t'a donnée. Alors, vis ta vie en la qualité de la vie que l'Éternel t'a donnée, tu verras la main de Dieu. Bien-aimé, une fois encore de plus, merci beaucoup à vous qui aimez cette émission, qui est CM Promotion, et CM Promotion qui signifie Carmela Misamu, la terminatrice. Aujourd'hui, nous allons parler de la sœur Marie Misamu et de Carmel Misamu. Vraiment, vous allez ebele, koleka, kolo a pambola bino. Merci mingi na papa Nabiso, Och Ange, caméraman Nabiso, et merci mingi. Na manager nanga ki ye Papa Blaise Nzinga kolo a pambola bino avant ya ko banda kolobela la sœur Marie Misamu et Carmela Misamu nazo banda ko pesa mbote na oncle nanga ki ye Désiré Ngolo et moi si na ye na kombo ya Linda Ngolo famille nangai Clarisse nazo mona Gina nazo mona Rite Misamu nazo mona Stéphanie nazo mona Batunion so donc cela veut dire ya moi si Christelle tout le monde dans ma famille que l'Éternel vous bénisse. Bandeko balandi ya émission à CM Promotion vraiment toza na pona bino toya ka pona ko pesa bino ba information oyo ezali mais depuis la sœur Marie Misamu akufa nga Carmel Misamu nan na lubati lelo e komi moma malamu pona nga pe ya koloba bandeko nazo kamwa komona lelo kombo ya Marie Misamu e komi lokola fruit moko ya malamu na minoko batu. Nazo kamwa komona kombo ya Marie Misamu comme lokola na ebite soki titre ni na kopesa ngona minoko batu mais tamwa zake envibi sonyo sto traité comme Jezabel ezala biso ba artiste chrétien to bané ko traité comme Jezabel mais tamwa kufi to komi ko traité lokola mo sante moko boyi ce n'est pas bien
1. Marie Misamu aza mama ou a boti biso. Batebele, je pense que balandaka émission na biso na Congo promo le baye barate d'où vient la sœur Carmen Misamu. Marie Misamu aza mama ou a botinga abimisinga. Marie Misamu en dehors de la musique aza kina ba relation ebele oyo na zolo bela awa. Alors, na koko mona jamais maman o a meminga na libumu na pendant 9 mois et a botinga ba to sikoyo ba ko makoza kombone ba ko msango lokola eloko mobo ya maseki vraiment na ko sepela na yangote. Sœur Marie Misamu azala ki hypocrite ndenge biso ba artiste chrétien tozali parce que nga moko pe na za moyembi biso ba artiste chrétien za la chrétienne toza ba hypocrite makasi mais la sœur Marie Misamu azala ki hypocrite o fali o wera o jibempiana o nani baza bato nzambe akeli. Donc la sœur Marie Misamu ayemba boy yo moninga mo bola yeso zo monanga riche yo moninga mo tamasumu yeso zo monanga bien likolo ba sentiment na yo benginga mo to masumu e ah ende ko e ko jijenga te ko jijenga te o oyebi pe vinanga te o nanya mwako tombola libanga bamba mwasoyo akwene kobo e soka yemba kyango c'est parce que yemba ki azana droit ko juger Félix Soizé kwa te jibe mpenate mutute do baza batu o nzambe akeli azana droit ya ko solisa bango mais bino bande ko na biso bobane ko mona ngo mabe chose grave Marie Misamu akufi mutu oyo nga na yebe bande ko linga yete akai ko fungula compte bancaire. Compte bancaire que vous fungez là, soit disant que contribuer à tout ça, que bambou on a besoin d'acte pour la matanga et à Marie Misamu. Mais papa n'a pas la ligne à comingi, ou bani musique avant biso, bisto zalati. Na lande émission moko ba bengi ba tunyo na TV. Ah, yaya. Mais les qui l'ont engagé lela na TV, obosani ke mut ba tumususu nzamba akela bango baza très fragile na vie. Obosana. Yo lobaki ke somuta lela mingi. Il n'y a pas de azole la masumu na ye. Alors ya on na loba. Mouton na la masumu na ye, aza impudique, aza la ki biente. Tango akufi o fongoli compte bancaire ko na ye. Siko pe ti seke di pa kufi. Lokolo mesen ko fongola ba compte bancaire, fongola pe compte bancaire ko na ya titi biso pe to zo ba contribution na biso to ya kotia po na ebembe ya titi. S'il vous plaît, ezana biloko musubi so ba chrétien to sala ezo pe sans nzambe lokumute. Et c'est pe sans nzambe ata mukiete. Ponani na lobi ke se pe sans nzamba tamukete parce que yo olobe ka zamu pagan ale la rapo azamu pagan metanga kufi okeko luka secrétaire na ye akala okeko luka secrétaire na ye akala po bo fongola compte bancaire batsaka bambongo na kati siko mbongo yango tango ekota ki bozo ki mbongo ngo nyoso bo pesa ki yango rit misamu azofute la mbongo minerval ou comment po tilelo Marie Misamu azaki na AMC c'était Marie Misamu de pas kufa Marie Misamu za kimiate aza leste. Pourquoi nabike Marie Misamu aza leste? Parce que kombo na ye ekomi trop na minoko batu mutalinga ke ne toilette ka kombo Marie Misamu mutalinga sane boy Marie Misamu ce n'est pas bien parce que mutu moye ke nzila lola na kimia ezate par rapport chaque jour bozotaye mal à l'aise. Bozalaki o azamu pagano o azab bien te bon siko Marie Misamu akufa depo akufa mela bino succès Marie Misamu mela bino succès te bosa musana bino comme il faut bosa musique na bino ndenge ezali mais lokola deja makamba Pierre Tombal eseleki s'il vous plaît ndeba na djera balobaka abego botika Marie Misamu na kimia akende na ye na kimia afanda na kimia kombo na eto boy erene akana minoko ya batu to boy kombo erene akana minoko ya batu. Parfois, batu bazo kondane o chaka Congo. Non, batu bazo kondane chaka Congo te. Chaka Congo azana droit ya koloba makambo oyo ye azali komona. Parce que zali kamoya bandaye komona na misu na ye nde abandaye kolobela yango. Alors soki biso ba Carmel Misamu to zuita ya kolobate. Ya teke to vandi to zotala bino bosala buzoba. Non, to tala bino bosala buzoba te. Nga Marie Misamu c'est ma mère. Selon na za Carmel Misamu boye. Azala to azala te. Eza pona maman nga Marie Misamu. Alors kombo na ye penza e sukana nuwana. Botika ye azana kimia si akufa si akenda. Akanga bino siksete. Preuve à l'appui.
yo benga kaza mupagan Pascal ila ala na TV Pascal Solulaka na ba vena biso ba wera na ba vena biso ba Felix Wazekwa me yo lo beke seven seven ezama bina moko e uta na lola te me okoma ko beta ngwa suma ko le katande ko na wera nson okoma ko beta ngwa suma ko le ka ba vena biso fali pupa ba Wazekwa moko wa bongo okoma ko beta ngwa suma ko le kai siko yebisa biso na wana ezaki mupagan te. Il s'appelle qu'il m'opagane, tu vois le belango. Mais on n'a pas le droit, tu sais, on a tant goûté à quoi on a jugé, oh, soit, non. Mais l'oka to lobike, bisto abana marinissant. Botique la bisso maman a bisso apema na kimia. Akende bisika zali na kimia, apema na kimia. Parce que, pour n'angata na zotala, na zo comprendre bino artiste et chrétien te. Est-ce que liwa ya Charles Mombaya, liwa ya Lemo Loto, Guilain Mizwa, Marti Boulaye, Trésor Kaboué, Christian, Papa Blaise Sakila, bato ebele presque bakufi na musique chrétienne. Papa le moloto na ebite soki liwa na bango ezo lo bela biso nini. Bien mais repentons-nous. Repentons-nous ba bêtise msuto zo sala eza malamuti. Ba bêtise msuto zo sala eza malamuti. Ezo permettre te que musala ya Nzambe e ke ne liboso. La haine entre nous les musiciens chrétiens, haine eza makasi. Oyoki moninga na a divorcé. Oyoki moninga na a sali mabe. Ndeko, teyaye. Bengaye, teyaye. Nesika peut-être. Ozoa, tango ya kolobomba be pona muninga, ngana ko préféré o teyaye. Ke oba na kolobomba be pona muninga, parce que Marie misan mwana o tolobeli mabe, yende nga kufi wana. Peut-être. Toyebite. Ye kufi kuto moni na misu. Yo nanga soto kufa na nalikati ya mai. Toyebite. Soki na likola vyo ebe menabiso ko mona na te. Soyebite, alors tous ceux qui biso ya kolobaka lobaka lobaka ebele. Merci beaucoup à la famille, parce que famille de Salim Musala malam, et Salim Pierre Tombal ya malam. Merci mingi na mon vieux José Nzita, parce que azala kiwana elongo na biso. Okakanga na boye zalaki, lokola makama Pierre Tombal eleki, toyo kasusukuna. O babi misi Marie misamu, en tout cas wana ekosimbate, ekosimbate. Ko Marie misamu azanzambete azaika mwana nzambe lokola batunyoso banzembo na e benir batunyoso c'est tout da botika la biso mama azala na kimia botika makamba ba conflit ya pamba pamba ya buzoba eza na tina mokote mengena na éclaircir loko moko ngana za artiste chrétienne na za musicien na yimbaka mutu moko alongwe na na groupe exemple ya ndeko na biso piche kinkela que je salue en passant. Misi wana longwe secrétaire wana longwe kuna aye kokota na kati ya groupe na ngai e ngai pe ba informinga nga pe ba bisinga ke musicien wana azalaki koyemba epa ya piche kinkela. Alors avant na zoyena kote sa na kati ya groupe na nga il faut na yeba eloko nini o esalike alonga pa muninga na ngambo yembi piche kinkela aya kokota epa na nga. C'est ça mama na biso na respectaka mingi na otanga kombote eloko il fallait o sala yango wana. Avant aux secrétaires ou autre qui parle Marie Misamu, il fallait autour na Marie Misamu. Et si ka conflit est outa yango wana. Alors, ba misé chrétien, ce que tozo ko se comprendre, toza na bolingo kati na biso. Babilo ko musu ba futilité moko, eux aussi li sabiso nguya e kozala na ngote. Et mon nous les uns les autres, commandement ya monene ata oyembaka. Loko la angelou. Mais ce qui kaka, oza na bolingo kati na ote. Elle est a passé. Et puis les bossons Nzambe, Nzambe mona ramutu moko teke wana yemba ramalamu, wana kuna pasteur ramotuya, to wana kuna boy les bossons Nzambe zana onde wanate. Nzambe considère ka mutu ndenga sa nini alingi. Alors pour moi, eloka na kokolo bana bino ya motuya, s'il vous plaît. Botika Marie Misamu kimia. En tout cas, pardon. Please na bolingo Nzambe botika la biso mama na biso kimia. Marie Misamu za mutu bolinga na bino ti. Hein, le komi le kola pomme moko bo pomme de terre sauf pomme verte mino na bino to yebite azaki na AMC c'était assez à Koufi Pierre Tombal c'est salimi na famille botika biso kimia to pema na kimia. Alors le kola to comme na biso presque na suka to chité vraiment bozana longa na moi linette po na yemba ba lobi tout le temps faut légaliser malgré ça les sous-souté mais to pesa moi sentiment et pas ya bato ba olanda biso na Congo Promotive ezana nzembo moko na lingango mingi. Ils ont un mystère du voile volume 3. Et pour les nabêtes à CT, il y a des questions qui
Marie Misamo Akufito, artiste Mora Kufi, et qu'on permette les sociétés que Bosomba ba CD. Non. Bosomba ba CD, Mystère de Voile volume 1 Zali, volume 2, volume 3, Valais Abaka, Béatitude. Donc, l'album est belé. Bosomba ngo eko sunga penza, Misale en Zambe et Kenéli Boso. En tout cas, pour nous avons Marie Misamo, Bosomba ba CD wana. Bosomba ba CD, s'il vous plaît, na bolingo Nzambe, Bosomba po œuvre Nzambe, ata bana na bino na banda ko bazwa sika, ba yeba ke zakina moyembi moko na kombo ya Marie Misamo. Alors, pour na ko succès émission, il faut na yemba ndambu boyo ka mwa parti na linga mingi na Mystère de Voile volume 3. Na leki sitango nanga na makambo mokiloyo, litomba na zika ka deception. Bano nanga ina sena moyo, kolo yo moko kakate mwena ngayo. Na peze maramu na mabe na mokilo yo, na watali mwona iya makambo na mwona. Woyo nakutani na yes and pa posible, na seporte gara na tikala kaka na ye. Na moni oye komi kaka suka nangayo, boti kangana landa oye tuti mote mananga. Yes oye ye ye. Miso na ngaye woni makambo na nwe mona teo. Mato ina ngaye woni makambo ya somo e. Ey na natinda kinga na landanze la tato yo. Je ne suis pas tranquille, il a troublé mon cœur eo. Na maloba na ye ya malamwe. Basusu bakolo bangana sale la aje pweko zala mokolo moko. Na koko mampaka pe mobange. Liweko betila ngopoto. Basusu pe balobaka. Mokango ezala kasirete paladizo. Hey, hey. Merci beaucoup. Bato bakoluka nzembo oyo kombo nango conversion. Boluka Mystère de Voile volume 3 bokokuta ngona kati. Merci beaucoup à mon boss Balobi. Mobali a pembe libande a pembe vraiment kolo apambola yo. Merci mingi na oncle nanga ki ye Désiré Ngolo. Merci mingi na mwasi na ye Linda Ngolo. Merci mingina Ritmi Samu. Merci beaucoup na bandeko nyoso ba Hollanda moi estri wana ya nzembo wana vraiment kolo apambola bino et soki bolingi bozwa nzembo wana bosomba Mystère de Voile volume 3 parce que titre nangweza conversion kolo apambola boss nanga Rafingindu oyo apesinga lesusu confiance ya kozana bino na Congo Promo TV kolo apambola papa na biso Skobar Babi code 001 dessin animé. Babi Carmel Misamo azan Afrique du Sud, magra balina enote Miss Zolo munoko matoy biloko nyoso epe madija na États-Unis. Merci beaucoup na oncle nanga Désiré Ngolo. Merci beaucoup na mwasine Linda Ngolo. Merci à ma petite sœur chérie. Bisou à toi Rite Misamo. Merci na Clarisse ya mwasi Christelle Jivenal Kibala kolo apambolo bisika ozali. Merci mingi na papa na biso cameraman. Balobi les cameramen les plus près. Papa Nabiso Hoch Ange. Merci mingi na manager nanga kiye papa Blaise Nzinga et merci beaucoup na impresario Claude Ndomba Sabili bandi ya pembe. Soate kabwe mbongo. Abego na boy muta benga ngalo ba Oscar Carmel misamu yo za artiste oyembaka ozobwaka mabanga. Te. Dikama libanga lo jeza lisumu bino boyembaka ba artiste chrétien obwaka ba pasteur. Alors ba pasteur na boy beta dame na bango. Abego na osamu sana ngai. Kolo apambola bino vraiment ya mingi lisusu koleka vraiment na bosanite mutulo kwa la vie na biso Didi Kinwani kwa utikotela nga $5,000 na compte bancaire nga vien kolo apambola yo na ina eclairci likamba vien na biso Didi Kinwani vien Didi Kinwani azalaka mosombi ya mabanga ya taloti vien Didi Kinwani abota mana yango donc posonan zote zalo kola bekaya ya ngando soka teka wedia mese eni ekwei preva la pui nena uti kolobo wali preva binga nga Abinganga, la laxe $5,000 quoi. Kola Pambola Bino, bisous à vous, bye bye, au revoir. Congo Promo, est-ce qu'il y en a fané? Ah, Ralfingindu, est-ce qu'il y en a fané? Est-ce qu'il y en a fané, Pierre? Avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité où ils en ont dans mon atelier. Il faut sentir ma caméra, il y a caméra et caméra, il y a image et image. Ralph Ngindo, qui tombe la pierre. Congo Promo. What a plus, what a boss life. Kumili wana nga pene, Ralph Ngindo. Congo Promo. Ralph Ngindo. Congo Promo. Oh
tule wandana. Oh la miele ndana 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 ndana. Raf Ngindu, yosiko linga babilo kwa boye, tozo sale misyo foto bimsa babilo kwa boye. Raf Ngindu, Raf Ngindu, Kongo promo ye ye ye. Tanya mabedi lelo akolie, akoli si musala mpena motona ye. Antido de ba forme mastana ngayi. Fofo za diore le jeune entrepreneur, firme matoto a matoto. Kada filu bakie, oh lu bakie. Roger Bajokoe, oh Bajokoe. Tripoli e do dembenza na Londres oh. Lui ke mutambula na Londres oh, oh, oh. Dudumba na zona Bruxelles. Léontine la miele, oh ya ya ye. Dadi mavungwa, vita kalujie. Officier Beng, Pati Bilombo, Pat Kling, Karel Bilombo, fashion. Nouvelle collection, fashion Karel Bilombo. Kota vanga, vanga seleo. Oh, tu le wandana. Oh, la miele nana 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 nana. Mon anou en gros le lotanya. Tu viens à Valvara. Aïe, lina yona mote mananga. Présent d'homme na lila tidoto lingina na kota fulu. Fofo zadio lingina na bela lipoma. Souviens-toi presse l'ongongo, amour à bon moine, sans acclété kabea, comme il y a un peine. Dans mon allée, la capopisson, on a suite, Michel Mvula. Naina linga yo na mote mananga, présent d'homme na lila tidoto linga na kota full. Fofan zadioro linga na bela lipoma. Souviens-toi, presse l'ongongo, amour à bon moine, sans acclété kabea, kumbili wananga pene. Romi over style, dans mon allée la carte, popi songo na suisse, Michel Mboula.